Boya kosepelisaka moto soko se alali bongo boza koya kosepelisa ye me na ntango toza na bomoi fo tosepelaka oyo toboti na biso eh, nzambe apambola bino apambola mpe biso nyonso na nkomba tata mwana molimo santu amen amen. Eh bien voilà, merci beaucoup chers amis téléspectateurs de la télé de Reflète Net TV Télévision, hein, autrement dit Njili Etumba Télévision. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Nous sommes au mwana suka badjoka Serge Bolo. Donc je pense que vous avez belé devant un poste de téléviseur au tala mwana suka badjoka za place nini. Ouais, mwana suka badjoka atelemeli wapi donc mokolo lelo mwana suka badjoka descendre mobanga na descendre kosakana te na commune ya Njili epai wapi oyo bamama ya B7 ya monde entier bapapa ya B7 ya monde entier donc basangisaki mwa mwa makambo na bango bafandisaki bainusa bamama nyonso ya bacommune na bango ya Njili mpo basala bango remise ya bapanne. Vraiment esali nga plaisir peu donc honneur ya komona biloko ya boye jamais ezala na baquartier mosusu ya Njili, jamais vraiment namona ba donc eh, ba œuvre oyo ba initiative oyo ezalaka te. Mais lelo namoni yango na commune ya Njili na quartier 7, bamama tout ya Njili ba, ya, ya pardon, bamama tout ya quartier 7 bazwi bapanne na bango. Donc association de la donc, euh, donc association ya bana B7 ya quartier 7, donc bana 7 ya Europe tout ya monde entier babulaki ndusa babi te. Il faut donc donc il faut mpena to reconnaître bamama na biso parce que soki aza en vie lelo eza mama botaki ngai, mama botaki ngai mpo mama kangaki kitambala na mutu mpo ya papa lula ye babule. Non, lelo ezali mokolo le 15, donc bapesa remise ya bacadeau ya bapanne mpa mama na bango, mama tout ya quartier 7 bazwi bapanne na bango. Vraiment esali nga bien. Voilà, avant de commencer l'émission ezangaka te pesa basalutation na baoyo balinga mwana suka bajoka. Donc soki natemi boye eza baoyo balingaka mpe nga, baoyo basala nga mpe natema boye, faut ba grande salutation na bango, bato batalaka nga partout si par là baza monde entier, bakonto ya monde bazali. En tout cas vraiment na bandi mbote na mama na nga Madongo Zulu mpo ozali, napesi yo mbote ya papa Clément Luzolo. Soki yo te mawa trop. Mama Clément Luzolo, napesi bino mbote. Vraiment napesaka mbote na Chiro Obi ndongo osali malamu, donc organisation na yo eleki malamu na Kisasa, mbota trop. Donc oyo ya ngai John Tomare le pionnier de B7, napesi yo mbote. Bozali John Tomare le pionnier de B7, napesi yo mbote. Bana 7 nyonso bambote na bino, napesi mbote na donc ya Metol Richard Lwemba ya Metol coup de chapeau mpo ozali, napesi mbote na bino nyonso kotala mona suka bajoka. So na pio mbote te comprendre masolo osolaka bien te, mais na cadre indusa mpo idéologie oyo ezali quartier 7 epai wapi oyo mwana suka bajoka Serge Bolo descendre mobanga na indusa kosakana te descendre. Donc déjà idéologie oyo eza Njili Etumba Télévision, Net TV Télévision, donc la tête de la reflète. Vraiment sans plus tarder hein, donc Dia Somba le blondier oyo nsima ya caméra oyo abalansaka balansaka balansaka masolo nayebi ke kala mingi te tomeko balancer image tomona ndenge idéologie ezokende toujours na commune ya Njili na boulevard Lwemba epai wapi oyo bamama ya, ya quartier 7 bavandi ba indusa na 243 chez Awili Luzala. Nayebi ke régi soki obarsele biso image esalaka bien, esalaka mwa bien, tomona ndenge mama bafete mwa bapane, esalaka bien. Dia Somba le dernier caméra, donc derrière caméra. Donc nayebi ke on se retrouve tout juste après l'image, surtout pas dans l'image. Merci na le 15 oyo okokisi biso lelo le 15 avril, tosangani na bamama bakolo seti oyo baboti biso, eza journée na bango. Tala Nzambe, tozali kopesa merci na biso mpe bana tozali kati ya esika oyo. Pambola journal lelo, pambola oyo abongisi makambo oyo, pambola mpe baoyo bazosala yango na komite oyo akende liboso. Papa, ezala mbala suka te tosanganaka boye. Papa, zala na biso, sunga biso, batela biso po toya Nzambe okotikala Nzambe. Totiki milulu na maboko na yo Nzambe, tobandi na yo, yo ozala na biso. Saint Esprit, kamba biso, makila na Yesu asi ekouvrir biso, moto ya Molimo Santo ezinga biso na nkombo na Yesu aza elonga kondima na biso, amen. Awalandi mbongo, mokolo mbongo ekosila okochange couleur, okoregrete. Olandi motuka, mokolo motuka ekokufa okozonga moto, mokolo ekokoma trop tard. Kilale moto Nzambe ya loposo apimenga papa love bato minga mokili bakoma bakamele yo bachangeaka façon. Tombaliba ekoya te. Kamele yo. Otanzo na Kasavubu Roger Papi. Ndombasi Achangeaka couleur. Excellence Patrick Mouyaya, PDG Bobo Promokine, Patrick Construction, Ya Gilles, Yeli Pampa Mbiango, Jean de Pierre Badiata, Président John Adjo, Don Fayeta, Ingénieur ILL, Maître Yves Matad, l'avocat de Barabas, Patrick Image, lauréat Mibala Njili, Soukaïna Bilenga Bilamba, Cardozo Saper, Fifi Siwa, Kumba Kotongo, Laurent Fabrice, Yanati Lokole Chilungu, Mami Lela, Kwikwi Pongo l'incroyable, Président Kikedi rénové, Tonton Ebonga, Sensei Bass, DJ Tigana Carré Club, Bayoki son, DJ Gino Mix, DJ Pikachu, DJ Gaël, Gino Leader, DJ Elvis contre maître, Manioka Siondo mon ami, DJ Rufio, Staff Iso na Iso, Babana, Didi Pemba, DJ Percy Kitala, eza ntina te parking ambassade ya René Mieku ya Jacques Mayana. Na biso bato tozali awa tolobi eza kaka malamu te, eza kaka malamu te. Oh, mama Suzanne akufi, tosombi ba genre de fleurs, tosombi ba jus, babengi bana quartier 7 biso wana tokei tomonaki yango eza malamu te. Tolinga bamama na biso ntango baza na bomoi yango wana na bana oyo obotana, mpo oyo obota bana ebele sausawe, boni baza na poto, boni baza na Kisasa. Balobi mama Suzana lata kimbundi bapesi yo yango oyo, kitambala yo lataka yango oyo. Alors oyo soki okomela mwa jus na yo, babi ya mokie moto ekɔtaka na lisu, didindo edikɔtaka modisu. Donc na banza nasepeli mingi, nasepeli mingi mpenza na likambo oyo bosali te. Bolobi boya kosepelisaka moto soko se alali, bongo boza koya kosepelisa ye. Mais na ntango toza na bomoi, ifo tosepelaka oyo toboti na biso. Nzambe apambola bino, apambola mpe biso nyonso na komba Tata, Mwana, Molimo Santo. Amen. Amen. Tozobima na famille Wabelo, touti kotala mama ya bagabi Siropi, bamarie, bacharlotte. Toujours on est ensemble na kiboba na biso Tshisekedi, papa Gabi. Voilà, touti kotala mama, vraiment ele esengo mingi. Omoni mama, il faut totala ye ntango azali kovivre, ali te ke ntango aza susu te totia badrapeau, banani, bafleur, banani wana ntina te. Mais ntango avivre, esengo mingi. Voilà, o famille nini? Famille Wabelo, mama Sirop. Ok, merci. Njile Tumboy. Oui. Tata nyonso oyo aboti bana na ye azalaka na posa bana bayeba ye mpe basosola ye nde tata na bango. Ebongo biso lelo tokosana Mfumu Kimbangu, topesa ye mokongo, tokoma kokumisa batata misusu. Tala pasi, soki tososoli ye te, tokosala eloko moko te, tokozala kaka na pasi. Mfumu Kimbangu azali motindami ya Tata Nzambe, Nkolo nde amimonisaki. Tomona pasi oyo ye amonaki, konyokama oyo ye anyokwamaki mpo na biso, kasi lelo toyebi ye te. Tata nini yango alingaka bana na ye babosana ye? Mbelela Nzambe ya bakoko na yo e, Tata Mpungu Tulendo e, tata belela Takimbangu e, tata belela Tata Mpadi e, tata belelaka Makimpa Vita e, mama belelaka Tata Ntwalani e, tata Filipi Mbumba, tata. Toyeba Piero taya mama Lundekiko Kalundekiko, toyende kovisite mama na biso malgré age akomi nango, mais ezali malamu totala ye, tovisite ye. Mama na nani? Mama na Piero, donc famille veuve Kalundekiko. Merci. Elamba yango oyo ndenge osokolaka bana na yo, kitambala yango leo otyaka na motu mpo papa na biso alula yo, oyo omela ata koka na yo, obota elengi. Maloba nini okozongisa mpo na bana na yo? Mpona bana, nasengi kaka merci. Na bana na ngai. Toye kotala yo. Toza na esengo bana baye kotala yo. Nazali na esengo. Alors. Bana bazalaka wapi? Obota na yo. Tozalaka na Kisasa, tozalaka mpe na Poto. Toye kotala yo. Ah. Toye kotala kombo na yo Kibe. Matondo poli na litina. Matondo poli na litina. Boni mpo ete opesi kokombo Kibe. Koko Kibe. Mpo nde opesi kokombo Koko Kibe. Wana nasalisaka bana na bino mpe bamama. Nazalaki kosalisa lele nazalaki na mikuka. Obutaka te na ekisele ndeko nkaufiki buka. Eh, oza na René. Ernie René. Eh, Koko Kibe. Naisalisa yo. Alors Koko. Bana na yo. Bana bampesa nkumbu Kibe. Bana na yo basepeli. Baye kotala yo. Mwana na yo mobali ye yo ndeko ya akosala ngai nde tala ngai nde oyi banoko mika michel ah. Ah, mika michel tosali mpe na pierrot na banke na papa mpe tosali naye na banke papa kalundekiko pierrot azalaki wana kalundekiko ya moke pierrot asali na pierrot na papa kalundekiko mobali na yo ah. Yango oza kotala yo. Olobi nini? Bana na nga baye kotala nga balingi nga. Ah. Lokola nakufi te tokutani. Nzambi abikisa biso. Amen, amen. Ya solo ko. Eh. Yesu Kristo. Yesu Kristo akozala liboso. Mama Maria alandi. Eh, Elimu Santo alandi. Na nkumba Nzambi tata Yesu eh, tata Nzambi tata Nzambi tata Nzambi vita kunontwala bana baye kotala nga mama Nzambi alola amen amen koko kibe tata mpungu tulendo e tata belela takimbangu e tata belela tata mpadi e tata belelaka makimpa vita e mama belelaka tata ntwalani e tata filipi mbumba tata tata matai mwanda tata tata sima utoko tata tata andre masuwa tata belelaka nzambe ya bakoko ye belelaka takimbangu ye belelaka makimpa vita e mama ya vita kanga e mama belela mama luila e mama ya ndona nzinga e mama belela mama futa e mama José, ma copine de moi, ma maman chérie, mama Mounou, Boutaka Oufuta. Hey, vraiment. Mwe bungangi, visite libeli. Mama namoni yo okende te. Topesi ye kaka. Okende te. Ndenge toyokaki nokasi papa yo moto oyaki lobi ke bokoya na voiture bozwi ye comme ça abongamaki depuis 10 heures yango toza kozela bino abongamaki depuis 10 heures bon ndenge programme na bino ezali balingaki baya na mwana mwana ngo wa Bon, Marie-Josée. Marie-Josée. Gana fanda nga pembeni. Boto. Bondeko. Bana na yo biso yei. Toye kotala yo. Yo ya petite sœur na ngai ya Marie-Josée. Tu es ma petite sœur, hein, camarade. Ba maman bakoma ba camarade na biso. Hein. Bon, Marie José, yo oza mama, eloko toyeli awa yo oyebi te. Mais lokola obotaka na yo, bana na yo balobi eza kaka te soki Marie José akufi, toya kotikila ye. Ah bon? Eza kaka te soki Marie José akufi, baya kotika ba fleur. Eza kaka te soki Marie José akufi bakotika baji o bafrère yango bana na bino, bana na yo kutu oyo yo boti na biso oyo tozali kisasa, biso oyo totelemi awa na oyo baza libanda, balobi mama ma vue de cœur, donc lingi bino na kongo balomba ndenge mukikongo batela. Voilà, Marie José camarade nanga ntongo alobi tozolele beno balugeni. Omoni nga nga nalati liboso ya nga camarade, omoni. Olobi nini mpo na bana oyo baza libanda? Mpo biso toyoki bamerci wana, olobi na bango ndenge nini? Voilà. Bongo yo okoki korejoindre biso na papa ya jo. Vraiment, merci beaucoup na geste boyeli mama, boyeli mpe ngai, po eza ya mama, eza mpe ya ngai. Yo vraiment napesi bino merci mingi, merci mingi. Bon, okanisile bino bapapa, mais yo na bando otikali kaka yo mo sexe mobimba. Marie José Edu Thierry mwakotali mosi egatonge voisin dina leri ekitambala. Tokei te. Moyindo Nzambe na banzambe mokeli ye akela likolo mpe na se, lolenge ya kabola mokili na ye na 4 kona, asali este, weste, nord mpe na sud, lolenge ya kabola biso bato na baposo minei, lolenge ya kelela biso bareligio, asali judaïsme, asali islam, asali bouddhisme, ya biso Oyebi nga? bayindo ye. Omoniki mobange mbila, omoniki mobange antika makopi ngai mwanakazi ya buba koko ya Bubakar Manuele Ndiangu, témoin de Jéhovah, nge uvilaki ne munu feti futa mandi. Ila bon, nayaki kokanga yo foto, ozalaki malade, tu te souviens encore? Ozoye bila village. Bon, biso bana te, yo moto ovanda, yo vanda, toyeba kokanga ozoke prison. Ndenge ezali boye, tokomi awa epai na famille Ntiesi oyo, madame Ntiesi balia bamibali na bango mpo batikala na bana. Biso bana bino, biso yeyo. Bino bolia mibali na bino, botikala na biso bana. Mantiesi, bana na ayumambo. Village. Kitambala ma Petite sœur, olobi nini mpona bana no baza na poto na biso oyo toza kisasa bagedeo banani olobi nini? Eyashil, nasepeli makasi lokola boyebanaka boye kuna na poto, eza esengo makasi. Mantiesi, zela nano, mwana moko aza na poto apesi yo mbote, kombo na ye Wivine, mami Wivine, mwana papa apesi yo mbote, azomona yo, olobi na ye nini? Nasepeli mpenza, naza na esengo makasi, nasepeli, namoni banzete babimi kaka boye, mais basololi na bana nga, nga naza na esengo, boyebanaka bongo, eza malamu. Merci Betu.